Ce président élu. Babangi to babangi te bolakisi bango te bino nde bosimbi majoritaire pluriel eza bongo te. La minorité au pouvoir bayeba te peuple nde mokonzi eza bongo te. Bakanisaki bolongoli lamuka bochie bango na esika wana ekozala bongo. Eske bazokoka makambo? Eske chômage baza kosilisa? Eske baenseignant baza kofuta bango malamu ndenge balobaki? Eske gratuité ya enseignement eske eza kosalema? Wana président élu a développé l'aspect à crise wana. Les avons voté. Ngai na comprosé pour les lois ezali dernier jour nanga pour la mandat ya 6 mois. Lokola boyebi la muka président tozwaki mikano ke rotation kozala 2 fois. Elingi koloba 6 mois. Yanga 6 mois et aussi la ligne. Nous avons voté. Bon. National. Parce que toujours de la victoire de la bisoté. Victoire de la bisoté sous plateforme électorale. Wana tokola sa programme na biso, vision na biso, tokende na makonomi.
wana tokoni plateforme électorale wana nde toye kosenga susu bavoi na bino eza bongo te awa tozali plateforme ya lutte citoyenne mpona démocratie mpona état de droit liboso na ebandeli toalaki plateforme électorale ntango tokei élection oponi lamuka ebepesi victoire na candidat na ye président élu Martin Fayulu yaki bongo te ntango bango basali fraude tolobi tosalamaki mpona kobundela élection tozwi élection baye batriche il faut se renouer tokoma plateforme ya lutte pacifique okoyebake baplateforme ezalaka mibale to misato na monde to na Congo ya liboso ekozala plateforme bato bayokani ke baokende élection ensemble baoganye ensemble wana plateforme électorale ya mibale après les élections soki balongi basali plateforme mpona kogere mboka deuxième sorte ya plateforme troisième sorte ya plateforme baoyo bazwi te basangani basali oyo babengi minorité to opposition républicaine elingi koloba bandimi defete na bango elingi koloba ke 5460 km². Mboka munene mabanga ya talo mai me boyoka sikoyo balingi basala nini babalkanize Congo eusala nini me boyoka mpona kobalkanize Congo balobi balukela biso guerre mpona na este ya république babilisi biso mobulu bandeko baza kokufa na Beni, na Butembo, na Goma, na Ituri nyonso, na Sud Kivu, na Minembwe, partout les Congolais baza kokufa basi na mibali po na mabanga ya talo oyo nzamba tie na mabele na biso po na ressources naturelles nzamba tie na mabele na biso. Alors toyokana nyenye sikoyo s'il vous plaît sikoyo na makamba balkanisation wana baye kotiela biso état de siège pour basala nini mais état de siège yango wana nakobenga mwana mboka honorable Kaseko azali awa honorable Kaseko azali awa alandaka makambo wana ayebisa biso état de siège bila nango tozali wapi honorable Bana Kisasa Mbote. Merci président élu pour la kopesanga occasion na yebisa bana mboka bilan ya état de piège yango oyo état de piège ebandaki na date ya le 6 mai pendant le 6 mai ti lelo le 9 octobre état de piège esali 156 jours na 156 jours wana baninga na biso bamama batata bilenge oyo bakufi bacivile eza 917 civils tués. Na premier mois ya état de siège le mois de mai bato bakufaki bacivile bazalaki 210 elingi koloba 7 personnes bazokufa par jour na Ituri na Nord Kivu. À part 917 personnes wana 463 personnes bazali portées disparues.
142 villages. Bolanda Malam. 142 villages est commis abandonnés. Les Congolais bakimi mamoka na bango bakimi 142 villages. Avant état de siège et banda. Banguna wana bazalaki ka na frontière ya Uganda. Esika babengi Kainama. Mais depuis Chilombati état de siège, Banguna va progresser. Bakomi na rivière Ituri va progresser plus de 75 km à vol d'oiseau. Nabila wana, il faut qu'on bakisa 42 véhicules incendiés na balabala ya Eringeti na Komanda. Elingi koloba état de siège eza lokuta eza distraction. Mais avant état de siège wana, Nambulo en 2021, du 1er janvier au 30 avril, Basivile Bakufa qui bazalaki 373. Na 2020, Batoyo Basivile Bakufa qui bazalaki 1569. Na 2019, Batoyo Bakufa qui bazalaki 1070 civils. Elingi Koloba na 3 ans ya pouvoir volé ya Chilombo. Baninga na biso bakufi na bitumba wana baza 3929 civils. Alors pour la kosukisa Bokandaki ye na tribune ya Nations Unies. Azolo bake état de siège eza na bilan positif. Soki